Voilà, bonjour et bonsoir. Ça dépend ya R oyo boza kolanda Dorcas Bolokoko en direct de Bolokoko officiel. Ça dépend ya babonné na biso ya ba etu balingaka Bolokoko. Nga pe nalinga bino tellement ya trop et puis merci na be baza ko s'abonner na site oyo ya Bolokoko officiel. Nzambe lola apambola bino. En tout cas boza ebele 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 mingi kutu oloba eza te nalingi bino mingi mingi mingi. Un grand merci à Champion Wadol 1 million de fois. Champion Wadol depuis La Rochelle, merci beaucoup à Didier Piano, Tonton Stemaille. Merci aussi à Claude Lukwebakouinou, l'homme de jugement. Merci à ma famille, la famille Bolo Coco. Merci. Merci aussi à la famille Mputu. Donc, merci à bande Koutou. Vous avez branché na minute oyo bolingaka Dorcas Bolokoko. Dorcas Bolokoko, toyo c'est la juste sensibilisation parce que déjà j'ai dû te accompagner ba musicien na biso na aéroport ici ko wapi bakozwa vol na bango pour na Abidjan. Donc merci beaucoup. D'abord je voulais vraiment plus féliciter Kelly Katenda par rapport ya mosala aza kosala par rapport et puis journaliste azalaka nde boye toboyaka ba journaliste balobaka mingi, ozoloba mingi mais oza sur place te, oza naka ba débat inutile, ba analyse inutile, mais oza okendaka na ba sur place te. Et puis tooloba mambo etei balokuta ya ba concert. Donc tomoni concert Ferre Gola, arrivé à Ferre Gola ya Papa Hervé, tomoni plein ya craquer, bandeko baye ebele, bato baye ebele. Donc niveau ya plein wana Papa Hervé asali du jamais vu, tomona nanu te. Le roi Papa Hervé asalaki plein, tomoni ba vidéo, tomoni mpe côté kuna basali baetali ba non, Ferre Gola aza Ferre a danger. Donc nayebi te tokocompare Ferre Gola na nani. Bandeko tu bozala wana le 12 na le 13 na Abidjan. Bato tu balingaka Papa Hervé Ferre Gola, bato tu balingaka Pazuri ya le padre, balobi Papa Hervé aza wana mpona kosepelisa bino. Papa Hervé aye Abidjan kolamusa rumba oyo ekufaki, parce que Papa Mbere akufaki na Abidjan, akufaki na rumba na biso ya bacongolais. Donc heure Papa Hervé aye wana, Papa Hervé akolamusa rumba na biso. En tout cas eza bandeko bolingaka Ferre Gola, bato bolingaka Pazuria, bozala wana, bozala mpenza ebele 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 ebele. Totiela biso billet na biso moins cher nde bazoloba, problème eza te. Billet na biso ya moins cher, tosepeli na biso, totiela biso yango prix wana, mais et après to faciliter ba fanatique à faire ba côté, parce que il y a d'autres gens qui rêvent ya mona Ferre. Sikoyo totieli bango billet to ya likolo, prix ya likolo plutôt, bakokomona Ferre na bango te. Yango totieli yango na prix moko ya bien. Donc bandeko tu bozala wana, bato tu balingaka Pazuria, bato tu balingaka Papa Hervé Ferre Gola. Donc lelo ka boye, bato tu balingaka Papa Hervé Ferre Gola, bozala, bozala vraiment ebele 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 ebele. Bobeti concert na Cotonou, tomoni eloko te, ekomi ke o guichet fermé, guichet fermé. Toyeba te guichet yango ezalaki nini. Motu kaka moko akɔtaki na asombaki babillet mpona bato nyonso, mpo toyebi ke bino so bobeti concert, boyelaka biso ba bamakelele, baanalyse. Jusque là tozela analyse ya mama Kisimbi, tozela analyse ya mama Nguba, tozela analyse ya fille ya Niantaba mpo na orchestre na bango, toomona analyse te. Naorappeler bato baocontinue toujours kofinga Ferre ya bolo bafrançais te. Nayebisi bino mpe naocontinue, moni biso bafanatique ya Ferre tolingaka Ferre bongo na français na ye ya mabe, na français na ye ya kitoko, biso tokraka na biso Papa Hervé na biso. D'abord tiango na mutu na bino ke tolingaka Ferre ebongo makasi, tolela Ferre ndeti tokufa. Donc Papa Hervé na biso azoreprésente biso na nyonso, to tolingaka ye. Et puis bona pourquoi bino nayeba te, bino botala émission te, eza bino kutu musicien na bino. Na rappeler na bato, musicien na bino atika date de naissance na défaut. Toloba na bino, musicien na bino azwa date de naissance atika ngo mpenza na défaut. Je suis né en décembre, je suis né en février, le 14 février en décembre. Est ce que biso toloba yango, tobetela yango, tokipa yango kutu te? Bafanatique ya Ferre, bagaulois, bagaulois bazalaka na ta makambo wana te, tokipaka yango. En tout cas il y a des choses tomona, on dirait toomona te, toyoka, on dirait toyoka te. Tozala na temps osalela bino baanalyse te, mais pourquoi ya biso bino bosalaka baanalyse? Emoni bozala so bomoni Ferre aoleka na baémission na ye, bovanda wana uniquement mpo bozwa temps ya kosala critique na Ferre Gola, ya kofinga, ya kolandela émission ya Ferre esika nini asali gaffe. Mais boa balâche, parce que Ferre akosala yango te, ni biso bafanatique ya Ferre tokosala yango. Bafanatique ya Ferre tona temps olanda bino te. Bosala makambo na bino, biso mpe tosala makambo na biso. Eloko wana fo boyeba yango, parce que moni bino bosala, bolukaka bodestabilize concert ya Ferre Gola, mais bose trompe. Tokobeta concert na biso ya kitoko, tokobeta concert na biso kitoko. Ozala mama na concert, mobange na concert, ezala plein ya craquer. Eloko wana fo bovandisa na bamitu na bino, na babongo na bino. Tozela bino mpe na bamartira, parce que bino bosala basuccès. Tomona succès ya JB Mpiana, ya Werrason, basuka na martyr. Bon, papa Hervé, après awa, après Abidjan, soki papa Hervé aye Kin, donc toza na projet, papa Hervé azobeta stade de martyr ti tozozela balongola couvre feu. So balongoli yango, Ferre Gola na ba ti tokoma ba juin, juillet, Ferre Gola kobetela biso stade de martyr. Tolingi mpe bino bobeta, bolobaka basuccès, succès, et puis botangaka komba Ferre ke Ferre Gola asila. Ferre asila te. Mpo soki Ferre asila, me botangaka bakombo na ye ti na bapage na bino, bofingaka Ferre te, bokipaka français ya Ferre mpe te. Mais tellement que Ferre ana sila te, bokontake kaka na bavie na bino, bokontake kaka na makambo na bino, mpo bomiyebi ke soki totie elongi ya Ferre te, Ferre osala eloko moko te. Nde boza boa conscient, boyebi yango, boyebi ndeti nga boni naosa émission nanga bino, azelonga motu na bino na tie nortia te. Naza nango nini? Nakotia paper parce que nayebi ke soki te paper ve, bato bakotalanga. Nayebi ke soki paper ve, bagolo bakoya, bakosabone na Bolokoko officiel. Na okipe makambo na bino te. Biso tofingaka te, nakapelaka bato na babiso, tofingaka te. E ngai e fia kabelo e mama e na mama bamiso batia bakanga baniantaba ero na capitale na 21e siècle. Jeune fille okanga niantaba et puis tu passes à la télé pour inciter Ferre Gola, mais tu es malade, mama. Eh, ero mpenza na 21e siècle, ero oyo jeune fille olekama na télévision na suki ya niantaba ti lelo, toyebi toyela biso pièce oyo ebimisa yo, toomona yango te. Toyebi kaka Sintia nde moto asala yo. E boniko yaya, kende kosukola, baloba nini? Kende osuka, kende oprendre temps na yo, ebenda bien nanu, parce que oa bien te, oa kitoko te. Mpo ti oyofinga Papa Hervé, il faut komi okotia ta okoma te na linzaka na nga. Sikoyo na linzaka na nga déjà ozokoma te, bo okoma linzaka Ferre Gola. Bosala, bobeti concert na Benin kuna, concert ya mabe, bato baza te. Bobeta concert na Bercy, boyela biso baimage te. Ti lelo koma univers universaire ekanga image oyo, bozanga na baproblème na bango. Boyeli biso concert na nini, na Benin, tomoni eloko moko te na Benin. E bokosala biso poani? Pourquoi bokosala biso? Emoni Ferre, Ferre akosaka jamais bafanatique na ye. Wana eza eloko bato fo bayeba. Mais bino boya bokosa bafanatique na bino ke boza badanger, or ke boza danger te. Ferre soko aboya, aya koloba biso ke naza boye, mais bino bolinga bokosa biso ke boza badanger, mais or ke bozalaka na bino danger te, bozalaka biloko te, bozala eloko te. E bagolwa, bolaikaka ebele. Alingaka so boza na bozolaike, bozolaike, bolaikaka, botianga force. Nalobi le 8 mars eza anniversaire na nga. Sombela Dorcas Bolokoko liputa, lata le 8 mars, parce que eza mokolo na nga na botama, mbotama na nga. Sombelanga liputa, sombelanga kabelo, parce que na fille ya kabelo makasi. En tout cas, soki epesali nga une semaine, si je me trompe pas, naoluka nafungola yango. Nana besoin okanga eka ya mauve, bakanga eka ya mauve. Donc après, avant anniversaire na ngai, natia suka kabelo milai ntina fesse, parce que toa fille ya ba 200 $, toa bafille ya ba 500, toa bafille mponga asomba bakabelo ba 500 na ndenge mabe te. Bagolo boa d'accord nanga, bolaike. En tout cas, mpona ofinga papa Hervé, fo kokana no na Dorcas Boloko, surtout bana basi. Mwana mwasi ovandaka uniquement mpo finga papa Hervé, en tout cas, sala effort avant ofinga Ferre Gola. Mpenza luka nono okokana no na Dorcas Boloko. Soki okokani na nga wana, soki okomi na facilité ofinga Ferre. Mais lero ya ngai, ata banda na manzaka na nga ntina suki ya motu na nga, okokani no na nga te, donc okofinga Ferre te. Sala mpenza effort ya luka onokoka no na Dorcas. Sombasomba, kotokota bazandu. Siko ngai alataka kato te, ngai alataka kato te. Nala bacharlie Kunga baa na Paris, bazala na mpo na nga. Naa na bablaise Lawaba, le padre na États-Unis, aa na mpo na nga. Naa na bato basoutenaka ngai ya makasi. Donc moni alati boye, bato na balinga nayata kitoko, balinga nayata bien. Donc yango mpe tokosenga na yo. Bawangila no mpe basupporte yo. Donc oyaka te mpo critiquaka Ferre Gola, osala bacritique no na Ferre Gola, toya nango besoin te. Avant osala critique, surtout yo mwana mwasi, na bino na basi, mwasi tour oyo amoni aleki Dorcas Bolokoko na mbinga na nzoto na taya to na kolata na mamu, parce que ngai na afi ya kabelo, ngai na afi ya jean ya bien, ngai na afi ya t-shirt ya bien, ya pantalon ya bien, ya nyonso ya bien. Kura ye mboka elengi. En tout cas, oyo ezalaki juste petite vidéo pour la sensibilisation ya il y a le 12 na le 13. Nalobi déjà, je vous rappelle que le jeudi tokozala wana, tokoaccompagne bamusicien na biso na aéroport mpona concert na bango oyo bakobeta le 12 na le 13 na Abidjan. En tout cas, merci beaucoup à Chekevara, Didier Chekevara. Tomoni publicité na yo osali mpona le Pazuri ya le Padre bakosa biso. Chekevara oleki bango, merci beaucoup. Puis merci na bato tu baza kosoutenir mingimingi. Tokosinga na Kelik Atenda, balobi Kelik Atenda Mapata, journaliste d'investigation, donc ye akomaki sur le lieu. En tout cas, Kelik Atenda, merci na yo, continue boulot. Biso tozelaka baimage, toza wana, tozozelaka baimage. Yo salelaka biso mosala baimage ya tokotala, tokopartage. Tolingi nde bongo na papa Herve na biso. Tolinga bato baolinga papa Herve na motema na bango mobima, noke bato baolinga papa Herve na monoko. Donc ozalaka no wanaka mpona kolinga papa Herve na monoko, olingaka na Ferre na motema te. Or que siko biso tolinga bato baolinga papa Herve na motema. Donc lora baclaude lukubaki oyo bakwenu, lokola ba bamama Fata Fofana, bango mpe balingaka Ferre na motema. Donc olinga Ferre na motema, donc oyebi ke na portaka Ferre na cœur neti babiso. Dorcas Boyoko, tolingaka papa Herve na motema. Donc Ferre, mpo na Ferre tokokufa mpo na Ferre, parce que ngai naza Gauloise ya makila. Donc ni déjà nazwa vaccin ya Gauloise. Donc bosambala bino kute, moto akoya changise nga te. Donc moto akoya changise nga te. Eloko mpo ovanda ngo na mitu na bino, naza Gauloise ya makasi, na otika Gauloise ya makasi. Donc wana eza oyo fo boyeba. Bandeko bolingaka papa Herve, bosomba babillet, bokota concert, bokota, bokota, achetez vos billets, s'il vous plaît. Bato bavandaka na Abidjan, oyo yebi kaza Gauloise, bosomba babillet. Papa Herve aza wana mpo na bino, Congolaise ou Congolais nyonso aza wana. Sensibilisation mpona bandeko balingaka papa Herve Pazuria, moto ayelaka biso moto ayambo, moto babenga ye, nayebi te, nayebi te, l'okapi de la musique congolaise, moto babenga to, je sais pas, on dirait oyeba dimension a Ferre yango te. Bomona a Ferre mutu pamba, or Ferre aza mutu monene, mutu ayembaka banzemba bato tu, mutu alelisa papa Lutumba, mutu oyo ayesa mwasa Pepe Kala. Aloba so nakangi misu namoni Pepe Kala, so nafungoli namoni Ferre. Donc aza moto fo biso totya ye. Merci beaucoup na bino tout bozalaki branché en direct de Bolokoko officiel. Likez, partagez vidéo, abonnez-vous massivement sur Bolokoko officiel. Nalingi bino mingi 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 mingi. Merci mingi à Champion Wadol 1 million de fois. Merci à Mama Colonel Gloria Nkama. Balobi biso famille moro kitoko na. Merci beaucoup à ma famille. Merci à Raïssa Bolokoko, la poule, Gala Costa. Puis merci à bino nyonso bolinga Dorcas Bolokoko. Bo s'abonner, bo s'abonner massivement à Bolokoko officiel. Nalingi bino mingi, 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 mingi. Espoir et toko balobi, aïe, l'homme du moment. Espoir toko mobaya bato mama colonel balobi moto honora biso na famille tala kaka. Nalingi bino tellement ya trop. Bo s'abonner massivement à Bolokoko officiel. Tokutani nga na bino à la prochaine. Bye bye.